va? Voilà, Aria, je crois que outi olanda extrait ya live début, namoni onzei connexion edéranger mama bokili na outi okata. Je crois oyoki baréponse na ye, réaction na yo. Karine, eza ko likambo ya réaction te, parce que mama Mavali aza mama ya Mike, Aza mama Mike, aza koko ya bana na nga. Eloko moko nayebi, napesa Mavali comme message. Nayebi ke Mike aza en direct oyo. Mavali amati mpo juste abongisa réputation ya mwana na ye, mais ere babanda kopebisa réputation na nga na famille ya Mike, namona Mavali amata te. Na moment oyo nga navandi na centre, nazosouffrir, naolala na bana na gare ya Liège, po Mike moto abengi nga naya na bana na gare ya Liège. Babengani nga na ndako na bandaki kovanda na bana mikie. Nabengi Mike azwela nga juste bana, naluka esika ya kolala. Abi na nga tokóma na gare, bongo azwa bana. Nakóma na gare, Karine, abenga Mike, Mike akanga telefone 4 jours. Lama avali ayaka kodéfendre Mike te. Makambo na oloba, cousin ya Mike ayebi yango, Alain Menga. Ozoyoka? Makambo tuna oloba na mobali awa, bandeko ya Mike to baza au courant. Likambo moko te oyo ezoleka na réseaux sociaux oyo famille ya Mike eyebi te, oyo ezolobaki Ariasho azokosa. Nali juste napesa Mavali message. Naa na temps kosala débat na famille ya Mike te, naza na temps kosala débat na nani te, na mama Vali te. Aza mama lokola mama abotinga. Mama Vali alingi napesa okoya message oyo tant que mama oyo okoti bana pasi lokola Ariane. Venisha, genre ya messager, Venisha, s'il te plaît, calme-toi, Vénicia. Mavali, Ariane aza mwana lokola bana oyo omemi na nzoto na yo. Soki ngai Ariane nakoseli Mavali makambo, Karine, baosala baémission na bango, baotia bacommentaire ndenge balingi, baotia bacommentaire ndenge balingi. Mais oyebi, Mavali, na conscience na yo, tant que une mère, koko ya bana moko boye, Ariane aza na bango na maboko oyo bosengela nga nasalela bango test ADN. Oyebi bien, c'est 100 makambo Karine aloba, 95 eza vérité. Mavali, wana bana lokola Ariane, nabakisi, Ariane asouffrir na poto, Ariane alali libanda, Ariane asengi biloko ya kolia, asengi bilamba kolata epa bato. Mavali, ata mokolo moko oyaka na intervention te. Mama, omoni mai ya miso oyo nga na bana na nga totangisi soki biso tokoseli famille na bino makambo. Bana baza bana mike, baza ba innocente, basenga koya na mokili te. Mais Nzambe asangisi nga na Mike, lelo nga na boti na bino bana. Mama, Nzambe apunir nga na bino soki makambo eza na lokuta. Mais soki makambo eza na vérité, Mavali, souffrance oyo nga namoni, bana baofuta yango ntina quatrième génération na yo. Soki namati mpona répondre yo, parce que oye kopasser direct po olobaki Ariane aza lokuta, okoselanga makambo, alors que oyebi makambo oyo tozoloba eza tellement vérité, eza profond. Eloko elelisa chaque jour, epesaka mpasi, makambo nasala te na vie na nga. Mama asalisa ngai yango bisika oyo nga nakota te, mama akotisa ngai. Mavali, Mavali, bana na yo oyo boti lokola mama na nga Mariane Ndombe Bitwala, pakola makila Ariane asa makolo na ye nde yo pakola makila Mike. Mavali, okofuta souffrance na nga, bana na yo bakofuta pasi na ngai, bana na yo bakofuta pasi na nga. Kotela Mike, bebisaka vie ya Mike ndenge ozodefandaka Mike bongo. Oyebi ke Mike asali mabe ebele, Nazalaki no na telefone depuis longtemps, même avant bobanda émission, nazalaki nango na telefone. Mavali, Mavali, luka Nzambe mpo na bana na yo. Nga nalanda Mike na nsima te. Mike abenga bana te, alukaka bana te. Ntango nalukaka Mike, aya otala bana. Mavali, lelo nde tokata na bino boye, obosana ngai na vie na bino. Ngai si nabosana Mike, me babi oyo nyonso tosalaka na se futamaka na se. Omoni bino nde boyaka kodétruire nga na moment oyo nga naovanda na centre. Tika na naloba, na moment oyo nga naovanda na centre, moment oyo nga naosouffrir, moment oyo nga naosengela bana na nga biloko kolia na bandako ya bato. Mama bino boponaki ya kodetruire reputation na ngai ke nabengisa mobali na Congo. Na moma wana bino boponaki ya kocuba ngai ntonga. Na moma oyo ngai naotambola na bana moko ya mikie ya mawa, bato baokanga nga bafoto na nzela, bato baobenga nga clochard. Mpo na Congo nayebi kofutela ndako ata 50 euro. Mabali otangisi soputa ya motema na ngai makila. Loba ngai Ariane, nayebaki kopo oyo omemelanga esika oyo Karine azotanga. Soki nga Ariane nayebaka te, mavali souffrance na nga. Na ndako ya nganga oyo na otanga mambo ya ndako ya nganga oyo amema o abi amema o te akenda na Pardon Karine, Karine, komema nga émission te, naoloba na kati ya motema na nga. Kosala na nga émission te Karine, je pleure. Kosala na nga émission te s'il te plaît Karine, kosala na nga émission te s'il te plaît. Mavali omoni pasi oyo opesa Ariane. Hmm? Pasi oyo opesa Ariane. Mavali bana bafuta yango. Loba nga akoseli Mike makambo na makambo nyonso baoloba. Soki nga nalobi verite, Mavali eyo olala na ndako na yo, Mike alali na Nancy, to alali na basi na ye, so alali wapi? Ere Ariane alamuka po abanda olela po lobi bana nde baolia nini? Yebisa mwana no afungola telefone na WhatsApp alakisa ba message oyo nga nde tosololaka. Mavali, Mavali, oza mama na repete, nako manque yo respect te jamais de la vie. Nazwa yo mama lokola mama na ngai. Nazwa yo mama lokola mama na ngai. Na moment na ngai nyonso ya pasi ozala jamais présente. Pourquoi ozala jamais présente? Il faut expliquer kasi Karine pourquoi ozala jamais présente na ba problème na nga. Pourquoi heure nga naotambola libanda bana no baokanga nga ba photo oyo nga natikala komona te na vie na ngai. Nayokaka Mike azala na baleki. Navandi na Mike ndako moko natikala komona leki ya Mike te. Mais bazoyebisa nga ke baleki ya Mike banda yokanga nga ba photo na kati ya centre. Naotambola na nzela baokanga ba photo, naoloba bato baokanga ba photo. Baoyebisa nga ke ezalaki bantana na yo Mavali. Mama, ma ya misu na nga, loba nga nasala Mike mabe na kati ya ndako ya libala. Loba ye nga naoloba ke na napesa Mike mbongo na kosa. Loba ke 3000 euros oyo Mike azoloba ke ye moto abala nga na 3000 euros mama Olive apesaka. Loba mbongo wana ebima na saki ya Ariane te. Ye olobi Mike atravailla dur po Mike azwa mbongo wana ya kobala nga. Tuna Mike 3000 wana ya kopesa pa mama Olive so azwaka ngo wapi. Mavali bo arrete. Nazalaki ngulu na bino te, nazalaki ntaba na bino te. Mavali na oloba no lelo na kombo ya bato nyonso communauté congolaise oyo bosalir réputation ya mama Olive, oyo bosalir réputation ya Ariane. Mavali oyebi bien nga na na proma rein te, Mike ayebi bien na na proma rein te, nazwaka rein bakayu bakayu ekotanga partir ya mayi oyo bamelisa ngai. Mavali na souffrir na grossesse na ngai. Lelo bozwi salite na bino bolati yango mama Olive. Mama bato asambwe. Mama bato asambwe. Bosambwisi mama moko boye oyo ayaki ko aider biso na moment oyo biso nyonso tobanda kopase na difficulté. Mavali oyebi maloboloba na misu na nga. Conscience na yo eza témoin. Limbisa ngo oza koko ya bana na nga mais naza obligé ya koloba no mpo na misu boye peut-être nakotikala omona. Mavali obosana vie na nga. Yebisa Mike abosana vie na nga. Soki Mike azongi likolo kuna bazofinga ye na réseaux sociaux parce que Mike afingisi nga na réseaux sociaux. Mike ahumilie nga na réseaux sociaux. Mike abotoli nga valeur na nga kibomwasi. Mike abotoli nga fier na ngai. Mike abotoli nga aspect. Mike akomisi nga koko. Mike alalisi nga libanda. Mike avandisi nga na centre. Mike anyokoli motema na ngai. Mike atumbisi biloko na ngai nyonso ya ndako. Mike abotoli nga ba bijoux na ngai. Mike alalisi nga libanda. Lelo naozanga bilamba olata. Nakoma osenga bato bilamba olata. Nakoma osenga bato lipapa kolata. Nakoma osenga nyonso na eloko olia. Me na na kati ya poto mavali bobosana vie na nga. Ezala libala cop oyebi. Ezala nazoloba no lelo na motema na ngai. Bobosana vie na ngai. Nayebi bino te. Nayebi bino te. Bobosana vie na nga. Bobosana vie. Bobosana vie na nga mama. So ozalaki mama avant oleka na émission ya Karine olinga oluka nga. Oyoki mama? So ozalaki mama oyo akenda maternité amema zemi 9 mois, olie oleka na émission ya Karine oloba rien na ye oloba vérité. Falaki oluka Ariane, baki na numero na ngai. Okima vali, oyebaki na olala libanda, oyebaki yango, oyebaki na otelengana. Soki tantine Zena bayebaki yango, yo mpo oyebaki. Soki bato nyonso ya Liège bayebaki, baobenga nga clochard ya poto, yo mpo oyebaki. Bolukaka nga te na moma wana, mais eko moni balingi batouche Mike, yo olingi obima. Mavali, nazobimisa tout. Mike akanga nga bafoto mutakala, Mike afilma nga, Mike asala nga basantage, Mike aenregistra nga, bobimisa baenregistrement nyonso. Autotindela nga moko lelo, ye moko atindeli nga ndenge aenregistra ngai. Ayebisi nga guerre ebandi, je suis maintenant prête mpo nasu libanda te, na na kati ya ndako. Maintenant je suis prête ya kobalancer Mike na baaudio tout. Mike abalance baaudio, abimisa nga mutakala, asala nyonso. Mavali, Nzambe amona bino, Nzambe alobisa bino, Nzambe amona bino, Nzambe alimbisa bino. Nzambe ko abikisi nga na pasi, amona bino, alimbisa bino. Lobaki yo oyebaki te ke Mike ayaki libala cope. So oyaki libala cope te, 10 000 ya nini bana osengela nga? 10 000 ya nini? Mavali, omema nga na ndako ya nganga mpo napesa 10 000, ezali 10 000 ya nini? Mama, so omataki na émission oyo te, na ngai namata te. Okokitisa ngai ntina se te, otinda ngai naya oloba vérité, naloba vérité. Mavali, olingi nabanda oloba vérité sikoyo? Bobebisi réputation bato ya mama Olive. Lelo mama Olive aza na rein te. E Mavali, mata lisusu oyo oloba na Karine ke ngai na na problème ba rein. Mata, mata mama, mata mama malamu, mama oyo aprotégeaka bana na ye, mama oyo atiki bakoko ne balala libanda, mama oyo asanfutaka na makambo oyo ezoleka na couple ya mwana na ye. Alobi bozalaki bia, bazalaki te, totikali bango bavanda heureuse na mariage. Quel mariage? Quel mariage? Mariage ya souffrance, quel mariage? Mike ya mobali aleka na teva, yo olobaka nga akoseli makambo, aleka kaka nde oloba nanga mariage ezala te, mariage eza te mpe kozala te. Eza baparole ya Mike te. Combien de fois nga nabondela Mike, na fukama mpona osenga Mike bapardon? Jana nakokita te, motema na ngai, mama aza mabe. Okino mama aza mabe, ça va. Zela, zela, Karine. Oui. Karine. Oui. Toza bamama, toza so bana mike te. Naboti na Mike bana mibale oyo. Nakoki jamais kofaltar Mike, nakoki jamais kofaltar Mike. Ngai Ariane, Mike yebi combien nabondela ye, combien nasukama na babalabala, combien ntina hôpital. Mwana nga azobela po akoti malili ya libanda. Mwana nga oyoka sute, Karine, malili ya libanda bloquer mwana nga matoi. Mike ayebi, oyoki, malili na nga azoyoka sute. Malili, Karine, mama nayeba ete ayeba ete Karine asouffrir na mati mpo ya défendre mwana na ye ya irresponsable oyo atiki bana ne ya mokie, ya babebe ya ina ne na 2 ans, baolala libanda. Abinga na Mike, tokabwani kaka awa awa, soki mpe na novembre. Mama balingaka bana Mike na novembre te. Tokabwani na Mike eza so le 15 ou le 18 décembre, oyoki, 2021. So babwakanga biloko libanda, Mike akenda gauche, biso tokenda droite. Ti lelo ayebisa yo te. Depuis 2021 asaleli biso nini? Ayoki so baaudio nde na suppliaka ye mpo na bana. Azorépondre nga te, kobengaka nga te mpona bana, posa na nga te. Yo moto oza na posa na nga ya koya te, c'est ta vie. Libala ezala te, mavalinga nalata voile ya libala te. Ozoyoka, navandisa bapapa na ngai na bamama na ngai na libala te. Naya na libala oyo ezala libala te. Napesa communauté na nga lokuta ya mariage. Rien, alela chaque jour. Mavali, avant mata azalaki oleka, otala baréponse ya Debora. Debora andimi nyonso ebanda oleka na libala na nga. Alobi keriane, Mike abanda osimbe te. Debora accepte tout. Tantine Nure po akoselanga makambo. Lelo communauté yango eloba ngai na boma Mike. Leki no Nure abenganga, azolela. Mabale oyebi mama, oloba olobi naleka, naloba vérité. Leki na yo Nure, tantine Nure ya Hollande, abenganga, azolela. Bosala matanga na famille, Mike akufi, alors que Mike azalaki vivant. Mike obima, okende mosala, bino na Mavali na bandeko no bosala matanga. Mike akufa, ozolela. Bolobi na ngai na kokufa mpo na bomi Mike. Mike akufa, ça fait 3 jours, alors que Mike azalaki vivant na bana ne na ndako te. Ezela, nasisa awa. Na bana ne na ndako. Zaya. Zela. Zela. Mavali, ngai nabenga yo te. Ariane, hein? Ere nazoyebisa Mavali, ozolela, okitisi tension, mwana aza vivant. Mavali, ovanda na Liège, Mike aza na externe. Mavali, ozolela, Mike akufi. Ata nayebi ke bino nyonso famille yango botikala olinganga te. Lelo nga bopolisanga nzoto, je sais pas soki bino moto bopesa Reta mbongo mpo Ariane apola nzoto. Lelo napola nzoto na libala ezala te, nabima na bachoc na motema na nga na libala ezala te. Nakoma otangisa miso, nakoma oloba na nzela lokola moto ya liboma. Bato baoyebisa ngo ozoloba yo na nzela. Mavali, Mavali, lobo bota bana basi te, lobo mema 9 mois te. Senga Ariane akoseli bino makambo. Ariane napesa mama Olive rein nde bino bobebisi réputation ya mama bato. Mavali, est ce que oza au courant ke l'émission nyonso Mike nazalaki derrière, hein? Bato, bato nyonso balobanga babotolanga bana, bayeba ye ndeni kenga balinga babotolanga bana nga, batikala jamais kobotolanga bana. Baloba na ngai ozolela ebele mpo na perdaki tout, natikala ata na lipapa olaka te. Kare na otambola na nzela, lipapa ekatana nga, chaussure ekatana, tala eke mopanzi, natikali na mopanzi mosusu naa na poto, nazonga na olela na craquer. Kare naza na basoucis ebele, naperda nyonso mpo na Mike. Mama wa motema mabe, mama, luka Nzambe mpo na bana na yo. Mama, tika olelisa bana baninga, tika ofutisa bana baninga mpasi ya mitema na bino. Oyoki mama? Tika, oyoki? Bobika nayoka naboma Mike, naboma Mike mpo Mike azopesanga nini? Mike yebi combien nga na souffrir. Nabima na internet na bébé ya 3 mois wale mpona teka. Nabima mpona teka mpona nini? Nabima mpona teka mpona nini? Eza ya mama aza mo jamais naturel. Mama akoka oleka, akoka oleka jamais na direct. Mama akoka jamais oleka salelanga émission. Mama akoka jamais koleka salelanga émission. Karine. Oui. Mavali akoki jamais koleka salelanga émission, atraite nga na okosa, oloba Ariane atika lokuta. Karine, na souffrir na poto, hein? Naoloba mpo moto ayokelanga mawa te, naa na besoin moto aide nga. Mavali, oza mama ya kozwa nga lobi, nazalaka na spa ya kozwa nga lobi, toke na yo partout, place nyonso baniongo ezali. Olobi baniongo nyonso mama Olive afuta, olobi baniongo nyonso Mike afuta, me nga bahuissier chaque jour bazala na porte ya ndako na nga. Bahuissier bazalaka na ndako na ngai awa. Mavali, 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 nabengi yo Mama Vali. Oza mama lokola mama na nga. Okoka omata te, okoka oluka motu. Nga naluki bato ya Liège combien bafandisa ngai na bino, olobi oya te. Mavali, nga natinda bato balukela ngai yo, nasolola no etake mwana oyo bino bobalaki, azolela, oyo alala libanda, oyo azangisa eloko oliesa bana nde. Karinga, bana nga balia fufu elala 4 jours na poto. Karinga, bana nga balala loso mafuta mbila na poto. Ozoluka mama aza motema mabe, mama aza motema mabe. Nasali bino nini? Nasali bino nini? Ngai Ariane, nasali bino nini? Nazalaki na mama na bino nini? Nadefaki bino nini? Ngai nadefaki bino nini? Bofutisa nga oyo nafuti na poto. Nazwa 100 000 te, nazwa 100 000 te, nazwa 100 000 te. Nabeleli tout le monde, boyoka ngai, nabeleli, nasengi oyamba ngai ata na audience moko, nabimisa bavérité. Nzambe, naokufa, naokufa na makambo na motema. Moto azwinanga bana na ngai te. Combien de fois assistant social na ngai abenga Mike aya ozwa bana, Mike aboya? Combien de fois, combien de fois, combien de fois manzali, combien de fois babondela Mike bakotisanga ata na association ya roi po edenga mpona esika ovanda bana nga, Mike aboya kosigner? Manzali, combien de fois mama azokisi motema na nga na butu, nalinga nanga etoki mama, mama leki na nga. Naluka mama oyo, naluka mama oyo, naluka baleki na ye, naluka famille na ye mobimba, bafandisa nga na Mike, baloba nini? Naza mpoma barein te, nateka rein te, naa na barein na nga mibale na nzoto na ngai. Naza na nzoto na ngai eza soki ya bien. Naza bien, napesa mama odivire te. Mama bato akufi, mama bato afingami, batie mama bato na minute, kutu monde bazofinga mama nga naolela. Nzambe afuta fami ya Mike nyonso. Yesu natomboli loboko likolo. Nzambe ya ngai oyo nabondela ya butu nyonso. Nzambe oyo ngai na banda kobondela kobondela na kati ya centre estomac na ngai ezoki likolo na zemi ya bostra bostra tia na 15 jours nakoti na 10 jours nakoti oyeba soki nasambela nzambe nini nayoki na nzambe nzambe naoyeba na ngai topamipano nini nzambe wana nzambe mona mazali na butu ya lelo yesu soki nakoseli mama makambo kamema na ndako ya nganga te Mazali na kosala na ndenge nyonso. Nabondela balukela ngai, olobi makambo wana na okota yango te. Nalingaka mwana wana te, loba na monoko, nalingaka ngai te, nasala yo nini mama? Nzambe ine natombe loboko na ngai likolo Yesu. Nalobi devant mokili mobimba na innocente. Nateka ba intena na ba renge na mibale. Mazali tokende bino ti na suka. Hôpital le 10 le 10 bomona ba résultat na nga na réseaux sociaux na na baye na nga bokomisaka mwasi ateka ba bokomisaka mwasi azoba bokotuna nga fiere na nga bosilisa nga kimia bosilisa nga esengo nakoma zoba na libala oyo ezala te.